Tour oyo nayebisa famille libota, tour so baye tuna siko nabimisa nani? Papa Oseya, navandisa kiti ya liboso. Papa Oseya vanda, soki tovanda yango na biso baye lisusu. Papa Oseya alaba. Alaba. Allez, loba. Te, lelo te na matanga na bango pwani mpona bilobaloba ti ndongo omona mpe bato mosusu bakotya bango kura baoya te. Moni bato basalaki désordre na matanga baya Gabi, so okebi te, tala maveo merso na bango baoya te. Liste eza molai. Oh, c'est vrai. Nazoyebisa yo. Premier moto eza nani? Ibutu ti. Deuxième? Eza mwa mwasi wana ya kobundisa ngai. Troisième? Ya nini oyo eza Zuma. Quatrième? Eza Miss Lolo. Cinquième? Ezala Miss Lolo kuna matanga yaka te. Eza nani oyo ya mopuso Irano? Sixième? Ezala nani, Bolokoko. Septième? Ezala nani oyo nayeba so MK. Huitième? Nalimbisi. Na considération esali ndenge? Bavandisela nga na Zuma na Miss Lolo na première bango. Zuma na Miss Lolo, botia bango ma wana na première branche. Zuma na nani? Na Miss Lolo. Miss Lolo na Zuma bavandi wana. Mbongo nani oyo Agabi azwi? Borépondre nga ti. Mbongo wana naotuna nde bango, mbongo oyo Agabi azwi, azwi mbongo ya nani? Azwi ka mbongo abela oyo bino bofongoli minoko na bino ti awa apotaka Brazzaville du 15 au 15. Moto atriquer Grâce, bakanga Grâce aye wana du 15. Mais ndenge nini? Du 15 aza vie ya Tendresse, aza vie ya Grâce. Oza mwasi, oza mabele mibale, nga mpe naa nango. Oza na eloko osalanga te. Soki obeta nga, obeta nga mbata na ozongisa mbata. Ata baminga mabele tobundi, ata otomboli ngo baminga 15 fois, internet baoyoka ngo. Soki ofilme yango, filme yango, aokota nga na terrasse, omeza nga ma ya potopoto, osili otaka so na temi atiaka ata te nyonso. Naotala ke Bellevie osala biloko moko emonana. En tout cas, nayebisi bino, bose méfier na Bellevie. Soki boyoka te na oya afinga biso bambuwa, wi nga na accepte to na pitbull na sui ye mpo azokoka te, azokoka te, azokoka te ti akoma niveau akanisa Grâce, aobelela. Tala, akanisi Grâce, ma aobelela: "Naza na posa Bianca wana ye na kolapisa nga." Olapisa nga te. Essentiel aza mayele te, aza essentiel, aza mayele te. Oyo avandaka na TV mpona kofingaka bato, oui, amayele te. Namoni film éducation oyo, il faut bango batala yango. Nazoyebi so vrai likambo na oloba, loteka ntanga bacommentaire baotiango. Éducation oyo eza mpona bango, eza mpe fond mobimba okobanda na commerce. Siko mutu moko boyo kutu bafamille te, ayebi ata likambo petit mekoso yango asali te. So baboma ye motu, so mpe ayiba, so mpe deni bazwi mbongo na futi koso mpo petit mekoso aza libanda. Soki ota bavaleur babolamu ya bongo, yo sikoyo ovandi mpo finga ye na TV. D'autre part, ça fait mal na kolela, ozomona nakokolela voire même na bango moko bazalaki choqué. Komona matanga na biso, baninga baye kocompatir mawa na biso ya place oyo omonaki tokosisa rando ngai na kuna na matanga ya bato. Non, non, na matanga ya bato te. Yaka na TV, afinga na TV, afinga na TV ke Géri comme ça nga bima na ya Géri. Ya Géri abimaka na nga, nasala yango problème te kwani mpo nayebi ke eza internet, ekendaka bongo. Ya yanga na faible te, nake efundi na koma mwasi akokolela mpe Nzambe ayoka ye. Sikoyo namona mwasi moko boye kutu oza na bacapacité ya Bellevie te, ofinga Bellevie, nakoépargne te. Ya na okende na yo ti mokolo atika komba Bellevie na monoko na ye, ngape natiki kofinga ye. Aussi longtemps atiki Bellevie te, nozane ka boye, nolala na ye. Na subasima. Yaya. Epareti kokimaki bitumba, bangaki mabe. Yo ozalaki wana ti nabanga te. Omoni eloko moko boye, kobanga c'est trop dur, parce que bino bozalaki wana. Soki esengaki totriquer biso nini, to tokoka kotriquer ye. Ozomona, mais tokomi na facilité, tokomi na capacité wana te par rapport toboyaki tozala salut. So wana ya kobe abandaki na nkombo na ye ya nani? Na Bellevue Kandila patrona. Oui. Bâton de commandement. Bellevue mbwa, kanga bambwa wana pour la deuxième fois, traité sous Bellevue mbwa. Bellevue Kandi mbwa. Si. Tiens. Ozomona yaya, sikoyo naomona motu moko boye, mama lelo apesi nga bavaleur oyo atalisi nga ke Bianca oza mwasi, oza femme essentielle te, oza mwasi, oza utile na société. Voilà. Moto apesi nga bavaleur lelo, naolala tolo na se, moto alakisi nga koma mwasi akoprier. Sikoyo ye soki bakei na ye, basimbi ye, mpo nasimbi ye nano te, jusqu'à présent nano nasimbi ye, mais naosimba ye. Ondimi na obina parquet. Yaya, nga na obanga te, oyo ekoya. Iya, advienne que pourra. Ah, d'accord. Ozomona, parce que trop c'est trop. Omoni motu so ozopesa bavaleur, opesa barespect, yo deja so ovanda to motu mwa famille libota avanda na kiti, abandi kodéplacer balangage mpa mama Sila. Otuna question. Tuna répondre. Non, bato barépondre biso, yo te, mais bato nde barépondre. Répondre la première question po esengeli mpona répondre. Ozomona, non, tosala yango te. Soki totali basortie médiatique na bango na bachaîne na bango, ta niveau basimbaka bela neti baosimba sultan na Yesu. Parce que aza mangango te. Voilà, merci beaucoup à nos abonnés très chers fidèles internautes. Balandi ya différentes chaînes oyo bozoli bako kolanda Tekas Performance Maestro mwana ba maman. Les chouchous de tous les mamans du monde entier. Monsieur Lemba Lemba na bolingo. Toujours. Voilà, moi, votre humble serviteur, naza wana pour nous toujours mosala. Quand on dit les boulots m'oblige, les boulots m'appellent d'aller même au fait photo. Merci pour la fidélité. Oyo bozolakisa biso parce que bozo s'abonner massivement na bachaîne na biso Tekas Perfi officiel, Biakazanga TV, pourquoi pas na Urgence Télévision, pourquoi pas na Caro Télévision. Nanke bokende kos'abonner, bosavourer toujours baémission bino ya kitoko par rapport tofandaka toujours na actualité. Yango nde obligeaka biso tosala bino toujours mosala. Tozala na biso vraiment tout droit but par rapport ya kovandisa Bianca oyo tovandiseli ye na plateau na biso par rapport matanga ya mama na biso ya Gabi. Bianca azalaki poursuivi na matanga ya Gabi, balingaka babeta ye, balingaka bakangisa Bianca mpona émission asalaki ya droit de réponse, à répondre Tendresse par rapport ya kofinga oyo afingaki Jericho Betox. Mais elukili Bianca azanga makambo. Et puis tomoni kuna ya Gabi andimi na ye kaka contribution ya mama Bellevue Kandi la patronne, mama chérie. Là nazomoni famille libota Paris, famille libota Londres, famille libota États-Unis. Gaël Mbemba, la Cléopâtre de son homme. Gaël Mbemba, la Cléopâtre de son homme depuis Paris. Pourquoi pas na Morule depuis Paris. Yannick Nzuka. Yannick Nzuka. Mwana poto ya tongo depuis Canada. Pourquoi pas na Akabose. Karel Matangi. ML Mignonne Matangi. Yawili Mouchendi Kodia Mboka. Merci beaucoup Dido, Dido sponsor numéro 1. Je suis avec Bianca Zanga. Par rapport Maman Metali Bianca Zanga, bonjour. Bonjour, bonjour Teka, moi ma maman, et ça va bien. Et solo, hein? Teka. Sperfi. Sperfil, maestro. Moi, na ba maman, voilà. Wow. Moi, na maman Bellevue Kandi, la patronne. La patronne. Voilà, merci beaucoup à la famille Libota, merci beaucoup à Mko de l'écriture, Bellevue Kandi, la patronne. Maman Movoti, Maman Raigoshi, Maman Ochigar, Maman Chioma Chioma, Maman Forêt Équatoriale. Maman Forêt Équatoriale. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, hein, à Maman YouTube Studio. Nous allons faire un bongo. En tout cas, Maman miniature. Ah. En tout cas, merci beaucoup pour la famille Libota, famille Libota, Londres, Paris, wapi, Na Londres, Australie, nomona Sénégal. Omona Sam Kunku, le nécessaire. Sam Couple le nécessaire. Voilà. Vraiment, un grand merci. Na Dongo Lesa Nzamba Versace. Odette Lesa, maman na Luciline. Merci beaucoup, ma maman chérie. Hein? Babi, vraiment, maman Saki, yo yango wana, camarade ya bato ya maman Beyanga. En tout cas, maman moko malamu. Famille Boto. Patricia Branco. Jamais. Oyebi te, Patricia, omoni libango na okata oloba teka lobi okaba te. Patricia Branco, bana bana obwaka ye akabaka te pwani kaba. Patricia, teka, yoka son ya ya nayebi Kaba. ke otala émission, okoseka yo moko. Vraiment, merci à toi, Nadine Kialuta, Irene Kialuta, motema Richard Mifilesa, motema ya papi Rose Mengi, babi agence eza moko ata joli banjajo Turquie, Lwanda, Lwanda, Kinshasa, Turquie, Paris, epai wapi Rose Mengi aza wana. Vraiment, babi bokende na adage, bozala jamais dessus. Le roi célèbre Christian Ngoma, boss aza moko teka. Okiem Edouard. Aza boss. Babi, Ouais. Jamais. Yayanga na bino, boss aza moko. Nabwaka te. Okiem Edouard. Nalie te, nabwaka ye. Patricia Branco kutu bana nobwaka Nabwaka ye. te, nga mo nabwaki Ah. motu na nga. Patricia Mpo Branco nayebi bana nobwaka yoka ye. sikoyo, yoka sikoyo, aza l'homme seul à L'homme côté seul. des femmes seules. À côté des femmes seules. Eh. Combien d'années? Okiem Edouard. Okiem Edouard. Eh. Okiem Edouard. Edouard. Je te salue en passant. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup Teka, baquestion eza ya yo et puis ba biyano, hein. Ouais, je tiens à remercier encore Rite, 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 toujours na si groupe cinématographique, il y a maman la biso e Renate Ndaï. Naposa te Riti Nzele bakopi. Nzele. Tosala ngo kaka nde tolobaki. Riti Nzele na kati ya États-Unis, abi nanga Bianca, masanga nga bato faut basentir ke Basentir. Riti Nzele azawa. Ah, d'accord. Ya tokende ngo bongo. Merci, tokende ngo bongo, Bianca zanga tokende tout droit obite na makambo na biso tovandi na plateau na biso. Vraiment. Tozalaki nano na matanga ya mama na biso ya Gabi Tumba Tumba. Tomonaki réaction ya Tendresse Divina à ton égard par rapport ya émission osalelaki ye, ozalaki menacé. Ça dit à quoi? Yaya, omoni teka, ata Bible elobi yango, avolongola lipoti na miso na yo ya miso ya moninga plutôt banda kolongola nanu ya yo moko. Ozomona teka, yo déjà so ovanda na kiti na yo, yo déjà so ovanda na kiti no banda ofinga Sila. Mama Sila na ofingi po wani. Ah. Yo déjà so ovanda na to motu mwa famille bota avanda na kiti, abandi kodéplacer balangaki pa mama Sila. Wana otuna question. Eh, tina otuna répondre. Te, oza Non, émission bato na ngai. barépondre biso. Ah, Yo te, d'accord. mais bato nde barépondre Na répondre biso. na première question po esengi mpona répondre. Deuxième question, Ozomona? ouais. Non, tosala yango te. Soki totali basortie médiatique na bango na bachaîne na bango, ta niveau basimbaka Bela neti baosimba sultan na Yesu. Parce que aza manga hôtel. Eh. Ah. Sikoyo ye soki bakei na ye, basimbi ye mpo nasimbi ye nano te jusqu'à Osimbi te. présent nano nasimbi Mais ye. osimba ye. Mais naosimba ye. Ah, d'accord, ondimi na obina parquet. Yaya, Hein? nga na obanga te, oyo ekoya. Iya. Iya. Advienne que pourra. Ah, d'accord. Ozomona? Ok. Parce que trop, c'est trop. Omoni motu so ozopesa bavaleur, opesa barespect, osentir que respect wana, c'est comme si on dirait eza eloko moko boye abongi ne na respect wana te. Abongi ne vraiment na bavaleur oyo baopesa ye te. Ah, te, faut otengamela ye. Voilà, normalement. Ozomona? Parce que otala, pendant tout ce temps abanda kofinga Bela banda nini, ozomona? Ti azolinga alobaka no eza émission ya Kobe. Non, na émission wana ya Kobe abandaki na nkombo na ye ya nani? Na Bellevue Kandila patrona. Oui. Bâton de commandement. Bellevue mbwa, kanga bambwa wana pour la deuxième fois, traité sous Bellevue mbwa. Bellevue Kandimbwa. Si. Tiens. Ozomona? Widadu. Yaya, Aussi. sikoyo naomona motu moko boye, mama lelo apesi nga bavaleur oyo atalisi nga ke Bianca oza mwasi, oza femme essentielle te, oza mwasi, oza utile na société. Moto apesi nga bavaleur lelo, naolala tolo na se. Moto alakisi nga koma mwasi akoprier, koma mwasi akokolela mpe Nzambe ayoka ye. Sikoyo namona mwasi moko boye kutu oza na bacapacité ya Bellevue te, ofinga Bellevue, na koépargne to ya na okende na yo ti mokolo atika komba Bellevue na monoko na ye. Apo tiki Nga mpe kofinga ye. Natiki kofinga ye aussi longtemps atiki Bellevue te, nozane ka boye, nolala na ye. Na soubassement. Yaya. Et paraît-il kokimaki bitumba, bangaki mabe. Yo ozalaki wana te, nabanga te. Omoni eloko moko boye, kobanga c'est trop dur. Parce que bino bozalaki wana, soki esengaki totriquer biso nyonso, tokoki kotriquer ye. Ozomona, mais tokomai na facilité, tokomai na capacité wana te par rapport toboyaki tozala salut. Parce que famille libota, voire même ata bagrand frère ya baya Gabi, omoni réaction na bango nde ezalaki, bazalaki nini oyo bazalaki na non non, ntango toyaki. Esengo, grand frère ya Gabi asimba nga na loboko, afaire déplacer nga. Abinanga: "Non, non, non, oza très poli." Abinanga: "Oza vraiment très poli." Abi: "Bianca, nalingi komona oso te, zonga." Ti yebisi tonton Tadi, fongola motuka, kota Bianca, et puis natikali koloba te. Omoni ke voire même na bango moko bazalaki choqué komona matanga na biso, baninga baye kocompatir mawa na biso ya place oyo. Omonaki tokosisa rando nga na kuna na matanga ya bato? Non, non, na matanga ya bato te. Yaka na TV, afinga na TV, afinga na TV ke Géri comme ça, nga bima na ya Géri. Ye Géri abimaka na nga. Nasala yango problème te kwani mpo nayebi ke eza internet, ekendaka bongo. Ya yanga na faible te, nake efundi na parquet, na ofundi na parquet yango, mbongo esanga mokusa. Osila nango na te. Bongo eza ke patron mboka atindeli nga nasomba ata mwa chaînette na nga, mifile esi abambi nga mwa 100 $ na nga, nalia na ngai te, nakefuta mpo sodali yango ya na osala imprudence wana te. Ya Karine Mokonzi aloba mafinga, mafinga plus mafinga égale mafinga. Tokosila nango ano bafinga Karine Mokonzi, afunda naye na parquet, aomérite ka soda. Mais ye mbongo esili, ye mbongo tellement aza na posa nini nayebi te, azalaki na posa abezi bato bamona ye ke ayeli famille libota na ayeli ma famille libota na matanga, aye kolobela famille libota. Dieu merci mpe bacaméra bato ezalaki nango te. Ezalaki na biso yango. Bacaméra, oui. Téléphone ezalaki. Wana yo ozalaki, azalaki wana mpe caméraman ya Ifoko azalaki wana na motu tu aboyaki, parce que bamoni yango eza base moko bête. Rapport mpe ya respect ya mama Belvi Kabila patronne. Nga nde naza boye na bavaleur na nga, na barespect na nga. Lelo boye te, kaka kovandisa nkombo na internet, c'est pas facile. Parce que naya koperdre mwa bavaleur oyo bato lelo bazopesa nga, na perdre yango likolo ya mama moko boye, likolo ya femme moko boye, aza essence, aza mayele te, aza essence, aza mayele te, oyo avandaka na TV mpona kofingaka bato. Oui, amayele te. Namoni film éducation oyo, il faut bango batala yango. Nazoyebi so vrai likambo na oloba, loteka ntango bacommentaire baotiango, éducation oyo eza mpona bango. Ozomona, omona patron na ntango asalaka eloko, ba asala eloko, atala bi a te, éducation oyo ndambo faut Bianca azwa, ndambo oteka faut azwa, ndambo oboma, mais ya monene wana, il faut bango nde bazwa yango. To bakuku bazwa. Omoni lokola, omoni lokola biso toloka basylvie, biso toloka basylvie. Kasi vi nde moto aokende, malgré aza mwana poto ti, mais aokende na barespect moko boye mpe bacamarade ya papa na ye na papa na ye. Soki otali babenito, malgré to azojoue yango na rôle, mais soki lokola bango to éducation vraiment boye, bozwa parti oyo, bokatela bango moko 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 moko, ntina moto alibandi, bopesa bango. Ozomona, parce que totala, omoni te, notre pas, ça fait mal. Omona ke ovandi ye na mwa mwasi moko boye, azwi mwa oleli mpasi. Tozwaka neti ndeko na biso auta prison, ngai nazongaka na ndeko na biso ya mwasi, nani nani, Petit Mekoso. Ah, d'accord. Petit Mekoso, ndenge aloba, abina afandi na prison une année 6 mois. Yaya, nazalaki mpe na barelation, nayebani mpe na bacomédien mosusu na kobenga, mais navandi boye, natali nga bite, nabenga ye Bellevue. Soki ye Bellevue azwi 1900 $, teka 1900 $, eza deya billet mobimba, eza mpe fond mobimba, okobanda na commerce. Siko mutu moko boye okutu bafamille te, ayebi ata likambo Petit Mekoso yango asalaki te, soki aboma ye motu, soki ayiba, soki edeni bazwi mbongo na futi caution mpo Petit Mekoso aza libanda. Soki ota bavaleur babolamu ya bongo, yo sikoyo ovandi mpo finga ye na TV, d'autre part ça fait mal na kolela. Ozomona, nakokolela, naotala ke Bellevie osala biloko moko emonana. En tout cas, nayebisi bino, bose méfier na Bellevie. Soki boyoka te, na oya afinga biso bambwa. Wi, nga na accepte to na pitbull na sui ye, mpo azokoka te, azokoka te, azokoka te. Ti akoma niveau akanisa Grâce, aobelela. Tala, akanisi Grâce, ma aobelela: "Naza na posa Bianca wana." Ye na kolapisa nga, olapisa nga te. Oza mwasi, oza mabele mibale, nga mpe naa nango. Oza na eloko osala nga te. Soki obeta nga, obeta nga mbata, na ozongisa mbata. Ata baminga mabele, tobunzi. Ata otomboli ngo, baminga 15 fois, internet baoyoka ngo. Soki ofilme yango, filme yango, aokota nga na terrasse, omekisa nga mai ya potopoto, osili otaka. So na temi, atikaka ata te. Nyonso tu wana, baaction na tosali wana, nga na omona yango te. Donc nga mpe na obango te. Yaya aza na eloko osala te, aza na eloko osala te. Teka amona te ke nzoto mike bokono te. Ye mimona te ke soki aodenda, aodendisa biso nyonso mpe toyebi mpe odendisa tolo. Sikoyo nakoki koya nango te ke naya nango, naluka mwa makambo moko boye mpo nayebi ke nsima na nga bato bakotela nga, baza to ngambo na ya mibali na baparquet nyonso. Rien. Parquet, moto akufa na parquet aza te, moto akufa na prison aza te. Ya biso tuna eza bongo. Cachot basala yango eza mpona korééduquer biso. Soki ye azoyoka te, est ce que bavideo oyo ye tendance asalaka, asalaka yango, eza bavideo alobela bapasteur Moïse Mbiye, alobela Mai Kalambai, alobela bamusicien, alobela bacatcheur, alobela politique, afingaka. Ozomona, afingaka yango, ye mpe fo bafinga ye. Injure oyo okalkule kofinga ye? Yaya. Ata 5 ka injure, 5 injure ka oyo okokalkule kofinga ye, telema moto afingaka wana, 5 injure mo oyo okalkulaka ebenaki nako soki ye nazwi ye, nakodécortiquer boye, 5 injure kaka. Teka, naozela mbala nsima. Obi? Mbala nsima. Obangi, obangi, obangi mokaba te. Tala, naozela moka ndenge ayaki. Naozela ya lisusu. Ok, wana obimisa. Ezo bato baosepela na nga, babavumake moto asukisi ye ye. Qui est derrière toi? Personne, ata Nzambe na nga likolo. Nga na motu te, na na famille oyo te ke famille ya riche oyo batinda nga luka makambo po famille na nga baboma mbongo moko. So bamemi nga na parquet, bafuta rien. Naloba ce qui est vrai et puis la vérité. Ok. Merci beaucoup à nos abonnés. Merci Bilibili na tomate na Taravares moko, mais jamais ebete équipe moko nzinzi bapesi miso komona ya bula, azomona ba immeuble, azomona ba amer or kazomona kaka saleté na poubelle. Mbisi abengama jamais likayabu sans pourtant mongo ekota kati na ye. Makambo tamakele na bokila te, noki te akokimisa banyama. Je suis avec bien kazanga mwana suka famille libota oyo tozwa ta ya kopanza kaka teke par rapport makambo etali lelo oyo. Grâce azalaki na cachot, c'était prévu grâce akende parquet, mais kokobaka grâce aboyi, grâce akende parquet. Ça, yo, d'après yo, omoni ngo ndenge? Vraiment, omoni, na vie lia oyo ya yo. Teka, nga na konuire yo te ke nakosa. Teka makambo, teka ayibi nga 100 $, mpo nakanga yo na cachot, famille na yo eyela nga 100 $, na leseke na moto apasi. Nde bato mosusu balia ba 100 $ na kombo na nga. Non, seke na ma moto apasi, moto apasi ya numéro 0, mpona bavala nde tomibetaka tolo. Toa na mbongo, toabona nakanisa grâce a kwani. Ninga ena fille moko alia 100 $ na mbongo na ngai pa Herman Kasongo, fille moko boye oyo natanga kombo te, alia 100 $ na mutu na ngai, osanza ngo un jour. Yaya, yango na oyebi so na vie mwana bato grâce ya tala batriquer ye. En tout cas, ngai eloko na oloba na producteur oyo nani, tala koma producteur yango ekimi ngai oyo atriquer grâce, aza moto ya ngambo. Ntaba solo. Moto ya Braza. Ah, d'accord. Di 15. Ah, producteur. Di 15 au 15, moto atriquer grâce ya ye wana. Oyebi di 15 au 15? A producteur ya Brazzaville. Di 15 au 15, moto atriquer grâce, bakanga grâce ya ye wana, di 15. Mais ndenge nini? Di 15 aza vie ya tendresse, aza vie ya grâce. Depuis Braza bakenda bavie na bango kuna, atambolaka. Di 15 ayaki, abengi grâce. Nde bakenda banini? Nde bakenda bavie na bango kuna, bakenda bavie ko. Abengi grâce, yaka. Grâce ntango akomi na flat mo aza nango na kapela, noka flat wana bato bazweli yango bango. Grâce apa ye, grâce amati na Na flat flat. Place azalaki, akuti ye na copine na ye bavandi. Ayebisi abi: "Grâce, nde nabengi yo boye, nalingi kimia." Grâce abi: "Ah papa, kimia na nani?" Eh, abi: "Nalingi yo kimia na Tendresse, nalingi bosolola, nalingi bovanda kimia." Grâce abi: "Ya papa, soki kaka mpo na ye, nga nakende na nga, nga na ye atake yo papa na nga outi voyage, obengi nga, obi yango oza ya Kinshasa." Yango omoni nga mpe nasali nini? Na ye. Na ye. Mais soki kaka mpo na mwa mwasi wana, nga na vraiment tokosola te. Litumba moko boye, la police eparaître o papa oza mokanga. Donc Grâce ezalaki truqué. Truqué epa di 15. Ye mpe Grâce azwi ya pusa bikendakenda. Yaya. Ye bomoni ke na kapela wana par rapport a Ayebaki siko kapela yango eza ndenge nini. Omoni place oyo moto wana akomeli wana, quelque part ndako na nga. Nandimi te nango ya. Oh, ayaka wana ma ndenge aza, ntango ayaka nde akɔtaka na ye mpo moto amokila na liboso ti ngai na prince sur Kimwenza. Eh, donc eh, kaka le même place oyo bato batraitera Prince Lwamba. Soki wana eza lokwa base moko. Base na bango wana. Babetaka bato na ekulusu. Ekulusu. Ah, voilà. d'accord. Place yango, yango. Yango wana nini, ngomba oyo Jésus babaka na ekulusu, ngomba Gologota. Gologota. Wana. Yango wana teka. Ozomona mwana kutu, mwana bato aboyi na abi te: "Nzela nakende, nabenga ndeko na nga, ndeko na nga mo avanda kaka quelque part na parcelle wana, nabenga ayabo." Ye alobi: "O te, tovanda kaka." Aboyi ata mwana bato adéplace mpo abaza kokakisi nda minute ya ti bazwaka bapolice. La police eya, bake na maître Toro, bazwi la police grâce ya mbala moko: "Maître, oyo oyiba biso, biso nyonso to toyebi." Ata na matanga abelelango, grâce ayiba ye 700 $, mais na ayiba ye 1000 $, mais na conteneur place bakei, alobi grâce ayiba ye 500 $. 500 $ mosu ekeya. Babombaki. Yaya, oyo yo obelaki na matanga, ayiba yo 1000 $, yaka nango 1000 $ pambika. Olongola ebele 500 $, grâce ayiba ye 500 2 millions dollars. 500. Eh, ayiba ye 500 $. Yaya, grâce apa biso apa tokende na la police. Grâce tellement azalaka un peu timide. Grâce bakomi na la police, grâce akoki koloba te. Nyonso to nzoka ezalaki déjà eloko moko ya coup préparé na bapolicier Ndenge wana. Préparé mpe coup préparé mpona mpona teka. Teka. Ah, ok. Bakefunda nga ba mutu moko boye oyo Oyo ya bango. Tokende Voilà. parquet, baboyi. Baboyi. Ah, ok. Eloko yango To babiloko bakendaka yango wana ndenge na bango. Ok, seke bambwa tatu. Eh. Bato grâce à bino tokenda, grâce aloba boye: "Komanda na rien, ozaka moyibi." Grâce à défendre rien. Wana kutu. Donc, atikali ata koloba ata i ata o te. Bana moko kasho. Eh, wana ekendaka bongo 2 jours kutu nga. Eh, mbala moko tobengi leki ya À nani. l'époque nayeba no ma Bellevue te. Nabengi Beki, leki ya Grâce, komona mwasi ya Grâce aza na famille ya Ah, solo, eh. Bato mosusu bamona Grâce o nga nazwa ye mwana mokie, nabokola ye te, obokola ye te, ya basentiment bagrâce. Ntango ozomanipule mwana bato na via kipede. Olobi? Lelo abo wi aomanipule mwana bato na via kipede, aliaka shida. Grâce apesaka nsima mwana bato, atokaka, ashofaka. Wana biki oyo wana? Aliaka. Tokoma. Wana komaka mpona PV, mpona osala po ezala ebelele. Wana komaka mekitoke basi. Ozomona siko mpona nini olingi mwana bato akontinue kaka na vie moko ya mabe? Mwana bato atika te. Tala Grâce akoma ti na niveau ke bango bafandi na ndako na bango, me ye baluki na nsima mpo apiaka nsima. Asalaka bamafuebo. Asalaka bamafuebo. Ozomona esila nango mpe esili nango mpe mwana bato akenda na esiko. Lelo atruqué mwana bato, omwana bato ayibi mpoka bagrâce mpe. Ntango avandi, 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 oyo biso neti toyebe kaka dossier Grâce ya aokende parquet. Ok, par rapport à 500 $, Eh, par rapport, eh. 50, 2 millions 500, c'est très Ya bino Grâce pake kaka parquet. Mpoka bagrâce akutaki mobange koko. Akoki te. Akoki te, aza na balocataire ne 50. Koko bagrâce. Kaka bagrâce aza balocataire 50. Ntango kutu nde eza bongo, abimisi locataire moko, azongiselema garantie ne bwabilu: "Napesi yo 2 mois, luka ndako koko nga zonga." Apesi grâce ndako. Eh, apesi grâce ya ndako po aza na biloko, aza na biloko nyonso ya ndako complet. Kaka nde omona mwana na grâce. Donc c'est que le malheur ne veut jamais cesser. Jamais. Là, le malheur, lobi bien. Le malheur. Le malheur, ouais. Employé très très bon. Très très bon français. Ouais, le malheur ne vient jamais seul. Le sengaki grâce à kangama, bafunda grâce, bakosela grâce 500 $ po bapesa grâce. Voilà. Félicitations grâce, bravo. Ozomona nde koko na bango azwi 250 $, apesi yaya. Pauvre femme wana, mobange wana, abimisi 5, abimisi 250 $ napesi yo. Bezala ya solo teka. Po mwana mai navandisi na tuni ndenge nalobi: "Yaya, grâce abomela likambo." Abi na ngai: "Yaya, yo namona komuta libanda te, okoma ndeko na nga. Po lelo soki oza parmi ya bato bacontribue, lelo nazonga mobali boye." Natikala ozwa mbongo mwana mwasi wana te. Nzambe alola témoin. Ozomona grâce aza libanda. En tout cas, merci beaucoup na bato nyonso to ya famille libota. Namonaki vraiment bolingo eza po à tout moment tozalaki na commune, osanti ke pasi elata biso to azalaki ka litoi na singa na bata poto babenganga mpona grâce. Nayebisi bango: "Bino, kini eza yango mai mai de asa bino so okebi te, lobi mpe akozala nini, akozala nde mpe awa." Tourner sur l'émission là. Merci beaucoup, merci beaucoup na bandeko to bozali beaucoup na biso partout le monde entier. Je suis avec Bianca Zanga, mwana suka famille Bota oyo azo déplorer toujours comportement, pardon, ya bandeko na ye oyo babanda na bango mosala, oyo bavanda ensemble, oyo bayebani ba histoire ya vrai ya kitoko par rapport makambo etali. Donc c'est déplorable, franchement. YouTube ezalaka nango église te, eza mpe place oyo tokobanda kojuge makambo nyonso te. Donc so ofingi na YouTube, toya na YouTube po to recadre kaka moke. Donc Bianca Zanga, lelo oyo mama Bellevue Kanila, patronne, Poutine de l'écriture, forêt équatoriale, apesi contribution na matanga ya Gabi. Ya Gabi a accepté contribution ya mama a Poutine de l'écriture, a banalisé contribution ya bandeko ne mosusu ya baartiste comédien. D'après yo, na kofinga tu na maloba tu oyo bandeko kuna baloba mpo na ya Gabi to oyo ya Gabi asala badroit de réponse pour, mais azwi mbongo ya mama Bellevue Kandi na considération, esali ndenge? Bavandisela nga na Zuma na miso na première bango. Zuma na miso oyo, botia bango ma wana na première branche. Zuma na nani? Na miso. Miso lolo na Zuma bavandi. Mbongo nani oyo Gabi azwi? Po répondre nga ti mbongo wana naotuna nde bango. Mbongo oyo Gabi azwi, azwi mbongo nani? Azwi ka mbongo abela oyo bino bofongoli minoko na bino ti awa. Zuma, monoko ekomi awa, loti lokola na matoi. Mais ya Gabi alakisi bino kaka ya Belva, ndeko na ye. Alakisi bino kaka ke singa famille ebendanaka, ekatanaka te. Azwi kaka, azwi ka mbongo abela mpe lisusu na YouTube mpe ka place bino boya kofinga, place ya Gabi mpe ahumilie bino. Abimisi bino baimbécile. Abimisi bino bazoba. Abimisi bino, moni kaka nde botraite ma, mama top ndenge bino boza na bamama ya bino. Abimisi bino boza bakizengi numero 0 teka. Omoni baya Gabi wana, nga na ye comprendre ngo. Lomo jema aloba nanga abi Bianka makambo ya Gabi na nde abeta kara ya solo. Ya Gabi na Belvi balingana ya solo. Pour de vrai. Appelle le bien. Abinasi mongo Belvi Kandi la patronne mpona bolingo nazalaka nango ya solo. Ya Gabi alinga Belvi. Amona alinga Belvi ya solo. Akoka komaîtrise baémotion te. L'émotion, c'est l'état d'âme. Wana te. Donc aboyi ne enveloppe ya bacomédien nyonso, andimi kaka enveloppe ya Belvi Kandi la patronne. Kasi bacomédien abokozala bacomédien na par rapport bakosalaki ye makambo. Bakosalaki ye makambo ti epuse ya Gabi aloba babiloko oyo akoya même mpa koloba ngo. Basope ibutu ya matanga na bango poani mpona biloba aloba ti ndenge omona mpe bato mosusu bakotya bango kura baoya te. Moni bato basalaki désordre na matanga baya Gabi, so okebi te, tala bavelo personne na bango baoya te. Liste eza molai. Oh, c'est vrai. Nazoyebisa yo. Premier moto eza nani? Ibutu ti. Deuxième? Eza mwa mwasi wana yakobundisa ngai. Troisième? Ya nini oyo, eza Zuma. Quatrième? Eza Miss Lolo. Cinquième? Ezala Miss Lolo kuna matanga yaka te. Eza nani oyo ya mopuso, Irano. Sixième? Ezala nani, Bolokoko. Septième? Ezala nani oyo nayeba so, MK. Huitième? Nalimbisi. Ebelele. Oh, donc liste pene ya molai ko. Molai makasi. Pomisi lolo kutu na kwa na matanga ya te, ya na matanga te, alinga ya ye soki matanga. Aya mokama te, ya mponsa zana ye so ayeka mokama te, gigigigi fini. Bamisi lolo ya bolongola ye. Aye kutu te. Voilà, merci. J'espère que tokende so vers la fin ya masolo na biso. Omoni ya Miga. tour oyo, omoni ya tour oyo nayebisa famille libota. Tour so baye tuna siko na obimisa nani? Nani? Papa Osien, ovandisa kita liboso. Papa Osien avanda soki tovanda. Yango na biso baye lisusu. Papa Océan, à la barre. À la barre. Allez, loba. Te, lelo te. Lelo te. Baye lisusu. Moto surprise. Obengaka papa Seya. Papa Seya bana maliboso. Adécortiquer bango. Nga na oloba te, ye ka moto aoloba. Ye ka moto aza. Mais bango na elongi ya yo. Mais maloba papa Seya. Maloba papa Seya. Tokomi na suka. Soki na message okolancer, message nini okolancer na bandeko tout oyo baloba mabe mpona Bellevue Kandi la patronne? Yango nayebisi bango, soki baye lisusu, nga na oyaka na papa Seya. Tokomi na suka. Dédicace. Bambote. Ezalaki nonga lisolo tonosolo. Bokasaki ndeko totuna babordure, otuti te babordure ebele. Tokoti sushi. Famille libota oye. Ebelele. Tofingi motu. Te. Totongi motu mpe te. Tolobi kaka nde ba vérité. Vraiment, bambote na nga ebele na vie na nga propre, Tito Dacosta, okay. Propre Jean-Paul Kapinga, motema bata mama Nancy. Merci à toi, Nene Nzimbi ya Brésil, Doris Ngwamani Kisoka la patrona, okay. Rosie Mbuya International Kabongo, Mick Bams de Brazzaville, tonton Grâce ya Chico, Chico Sana, merci à toi Grâce, merci à Jana Banaka ya motema Rodrigue Bangala, okay. Et pourquoi pas Christian Zarko Gloire Digital, Jenny Lema Aquarium. Akabaka te. Ya Congo. Eh, pardon, wana tika wa mutu na nga. Jenny Lema, ya ya Jenny Lema. Bato na ye bango ya kala bakabaka te. Jenny Lema, Jenny Lema, ya ya. Jenny Lema, Jenny Lema Aquarium mboka, teka maestro wa mama ye. En tout cas, nalinga bino po bolingaka. Merci beaucoup na papa Migra. Merci beaucoup na Migra derrière la caméra. Merci beaucoup na Teka Sphère Maestro ma mama oyo présenter bino émission ya boye na Bianca Zanga. Merci na famille Libota Paris, famille Libota Londres, famille Libota États-Unis, famille Libota mokili mobimba. Gaël Mbemba, la Cléopâtre de son nom. Gaël Mbemba Gaga, la Cléopâtre de son nom. Maurice, la famille Libota, tolongoli chapeau, tolongoli lunette pour la Bellevue Kandi, la patronne. Bâton de commandement, ma maman chérie, Bellevue Kandi, la patronne, notre patrimoine. Et elle est coltan, manganèse, cuivre, diamant, forêt équatoriale, parc à Virunga. C'était belle, c'est Bellevue Kandi, la patronne. Maman Kio, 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 akomi, akomi, éducation, moi, ça la éducation, sikoyo eza te. Tozela bino nde toyela éducation. Ya. Ebelele.